En tout cas, Nanina Lubana Bagologno se base à la calme, concert Ezali, date annoncée bientôt. Année Oyokaka, Tozana Papa Hervé Nangola. Donc, Ferregola, les artistes à mener tous les événements naïe, tous on a toujours Mobondo. Dans les 28, si tous les Gaulois, Gauloises, tous en gâté, donc les alliés, ils sont pas d'abissaux. Les jeunes filles Gauloises, Petrangol, Palanca, depuis que tu sangana, pour jouer, moi, j'ai de football, pour nous maman, pour nous il y a barbecue, pour ça, ils en ont choix. Angola est la base en Afrique mobimba à part Kinshasa. Deuxième pays en Afrique où ils ont des Gaulois et Mobondo en Angola. Le message est passé. Si tous les Gaulois boya événement le 28 septembre où ils ont samedi si tous les Gaulois. Donc date wana et kokai ko le kabongo te en blanc. Donc base ya Gaulois ya Luanda Angola et décida qui tout ça là barbecue comme ça tous sangisa Gaulois. Tozala chez Mamboté, tous les Gaulois Luanda, en tout cas vraiment Boya Mobondo. Salut Angola Ultima Hora, c'est la star Karine Kibilwa, Kota Kota, Akenda Kenda, Seja Benvinda. La star Karine Kibilou, soyez le bienvenu à Angola. Ultima Hora, la star Karine Kibilwa, Kota Kota. Merci de l'opportunité, na ingénieur bravo. Boya Mararande, Boya Mbingay. La star Lelo Awa, chez Mambote, Nailiga Mamba Ferregola. Moi je parle que de Ferregola. Awa na émission na biso Oyo, Awa. Tondo le bera Mamba Ferregola, par Ferregola. Ba mission Moussoudbo Lugana na ba chaîne wana Moussoume Awa nde Ferregola. Merci na Angeli Food, Moujope, Oyazo Benga Ferregola, Awa Nangola. Parce que productrice Oya Koki Ferrego les a Angelis pour de Moujope. Ma conseil est à reporter tous la qualité bazope sa date na na base à les Gaulois. La question c'est la rayangai tous le belende mambuya production au Ferrego la zo sala yo nanyo le bagé Ferrego la robeta na Luanda de yo. Ferenda na ba base mutamana ba base belé na Angola et à Ferrego la. Tellement Bangolais bazana souci ya royamba Ferrego la grâce na productrice Nabiso Angeli Food mutakoki Papa Hervé nazana ba moko ya ba Gaulois nazana mystère Lova ya Ferregola nous avons interviewé ba quelques ba membres ya Ferregola na ba vrai ya Ferregola ba donc biso zaka Ferregola donc toza balinga mikati na Ferregola na kati donc loro nyonso eza banda tali biso te biso concentration seulement sur Ferregola donc toza la bomoko totambola ensemble seulement le dimanche mercredi bango ba bena je pense que le mot pas je mardi le dimanche samedi mais dimanche jeudi mercredi mais c'est makambo le dimanche pour la bango donc, si vous pouvez dans mon commune, donc vous avez des fils, vous avez des portails, qu'est-ce que donc là, on a très capital. Patrick Philippe, je pense que dans la Picolo, il y a un Picolo, je pense que pour me aider du soir, la salle de besoin d'aller dans le milieu d'abord. Aller dans le milieu d'abord, pour aider du soir par rapport à la ciblée, il y a pas barbecue parce que on est tous à bouillir. Nous avons un polo, chaque monde nous a une éducation et puis nous avons une responsabilité dans le mission. Moi je pense que les gens ont un problème très sérieux dans le cadre de la mission par rapport à la barbecue. Quand il fait fait comment il fait pour la maman est vraiment bien. Tout ça les amis, bah ni comment ça va se faire. Mais pourquoi ils sont là? Ils tiennent de ça dans nous. Tout ça les amis, papa fait faire pour la aéroport comme là. 5 Gaulois l'aéroport. On est resté. Soit qui fait ça papa fait ça bino d'autres amis. On a cassé dans papa maman j'ai dit que tu là dans la salle là au pays tout tenir. Et ça le coup mais papa est fait. Parce que tout le monde va faire bien. Et ça que non maman j'ai la salle bien va venir faire la salle va bien bien. Nous avons groupe de 10 000 en Angola dans la presse. Alors DG groupe tel 10 000 en Angola tel groupe. On s'est parlé. Parce que c'est un peu ça, ça a bien pour la force à faire le rôle. Moi, je sais pas.
diaba n'a pas à séparer ici. Mais donc, regardez diaba côté. Vous voyez, ça met toujours mot et dans le bon niveau. Respect, donc on retourne. Ce qui nous dit que ma belle n'a eu bien à la privé sur la naïe. Et puis on a réuni, on doit avoir les arabes. Gaulois vrai, tozana bango nazana papa na biso lova de Ferregola. Aïe, bonne nuit. Bonne nuit. Bonne santé. Santé bien, très bien. Ah, le loto yambio na Angola Ultima Hora. Oh, les chaînes où est la mara partout. Merci l'ingénieur et bravo. La star Karine Kibilo à Kota Kenda. Papa lelo ba reporter date ya papa Hervé. Naza na base de bibino bozaba. Ba membre ya papa Hervé ba parce que ceux qui moni bino mbala mort to zo na papa Hervé. Il obezani parce que biso to bagi le 28 oyo. Les dates au papa Hervé ya lelo et comme barbecue. Na bito rolo ba message nyo rolo na ba golo ba Holanda. Bon, en tout cas, Nanina Lubana nous sommes à la calme, concert Ezali, date annoncée bientôt. Année Oyokaka, Tozana Papa Hervé Nangola, ils ont contenu à quelques situations administratives. Situations administratives, ils ont réglé déjà. Équipe complète, ils ont réglé déjà affaire Oyo, donc ils à la calme, ils sont toujours prêts. À tout moment, on va annoncer une date. Et ça, on maintenant, Betty Ferregola 24. Date wana et si mbate ke Ferregola obeta lisuste. Non, tu sais, babamba mabanga na mbumo était là. Ferregola za ya côté là, yango mona toujours il y a des gens derrière maintenant. Eza elo mki. Tolonga ngone tolonga ke badida sarena, ndenge pe tozokende dans la défense arena ndenge pe ozana Angola. OK, merci lelo les 28 organisations zandeni les 28 comme son barbecue, bino ba membre Ferregola, bo sala ondeni. Tellement le concert a été reporté, donc date wana et kokai ko le kabongo te en blanc. Donc base ya bagolo ya Luanda Angola décida ki to sala barbecue comme ça to sangisa bagolois to sala chez Mamboté. Tous les Gaulois Luanda, en tout cas vraiment Boya Mobondo, tout ton nana vraiment tout l'axe bolingo nabiso na leader nabiso papa Hervé Ferregola. C'est même affaire Gaulois basé belé papa na question na suke zabwe. Ce qu'on on ka geba ba lo ba Ferregola na base té. Ana base té ce qu'on on mon ministère lovalo ba muta Ferregola makila. Orolobani na bato ba yoka parce que ça ngwe panzani Ferregola na ba base té, ba base à makasité parce que to lo belango bala mo quoi. Mais non, qui a dit ça? Toza vraiment la base, toza na bagolo belé na Luanda. À part base centrale oyo biso toza na ba cellule par-ci par-là, oyo bayaka pe, toza en contact na bango, tokenda kota la bango. Donc Ferregola artiste moko très connu et très aimé parce que il fait de la bonne musique, oyo pe saka kimia na âme na esprit na nyonso. Donc oyo esangisa raison sera ba couple kabwana bazongaka à travers la musique de Ferregola. Donc base ezali, toza vraiment en tout cas vraiment oyo nyonso kanisa qui est base en tout cas détrompez-vous, on est là quoi. OK, merci, on est là toujours toza ebele twana bagolo awato lobela. Merci vraiment on remercie yo. La star Karine Kibilo toza na papa na biso ya golo kokota parce que tozo lo banyoso. Moi 2 personnes ya bagolo kokota, 3 toza là parce que to lo bandam ndambu et ça la bien papa na ngadi de kota et ça la bien sali babani bonoite. Bonoite. Fiscal bagoloire, fiscal bagoloire. Yé pena mwana ngala nanzala pona Ferregola quoi. Alalanzala pona Ferregola toujours azobundaka pona Ferregola. Ateka vi pona Ferregola donc yango bozomona toza toujours ka pona Ferregola. Moi message muke parce que toza na mingi. Message na loba mingi te na loba mingi na masisi. Au moni nazo pesa histoire o ezalo quoi histoire ya nguma. Nguma azala na zamba 5 jours nzala na kwena kati ya libulu. Na mawaya mboloko azoleka nguma sengo seku mboloko pour favor ya bimisanga ya na na libulu donc mboloko azinzete atie na libulu nguma mati abimi alingi lisu mboloko alinga melaye mais yo bwendinga nini nguma ngana salisi yo melanga comme likaku nyama ya zamba fifa likolo ayoki makelele wana kiti abi mais ça message pour les 28 je pense que c'est déjà si c'est lycée pardon lycée eza pour na batu o ba lo ba mabe o bazonga ba kanisa mabe pour na Ferregola donc bango bande ba atika na libulu na moment oyo donc Ferregola artiste munene boyebi ya koloba mingi ati pe erataka ati donc bino obo kanisa eza bongoti donc Ferregola artiste munene tozela événement na ye ndingi zoya toza wana toujours mobondo toujours donc merci
na tous les Gaulois na biso ne soutenir to soutenir mokonzi quoi donc eloko moko tozela kaka ba pesa date ya papa Hervé yango wana ok merci tozapeli suna Gaulois wa papa nanga Dido ye na lobage master nanga vraiment ba yambanga makamba fe regola bango bonne nuit. Bonne nuit, maman Karine Kibilu, la Gauloise, moi ça pembe. Sango tozo pesa kaka pona lelo ezali to sangana ki ana mambote pona barbecue na biso munene ezali na kati ya mboka Luanda. Dans les 28 si tous les Gaulois ba Gauloise to zangate donc ezali pe lisano pona biso ba jeune fille ba Gauloise o Petrangol Palanka depuis que to sangana wana pona ko jouer moi jeu de football pona bino ba maman pona sengo ya barbecue pour ça ils en a soir vers 15h awa na Petrangol na staff mambote donc to ebele to yebi ke to za mobondo to toni sapena boro ezapena sengo pona biso ok mobondo toujours ok mobondo merci vraiment encore na tapé suna Gaulois awa ai Ferregola ou rien papa bonne nuit maman Karine ok merci moi combo et ça la bien parce que ba Hollanda biso Féroce Gola Féroce vraiment ya bagola bato bayebi ki chassa Luanda ngai vraiment papa nanga message yandeni parce que date o ba nyonso bande kozela papa Hervé date wana comme reporter kolobani na bagola o ba Hollanda biso na Angola ultima hora date wana ekomi reporter eza na ngote par rapport ne bato bakanisela ki yango ne bato bande koloba loba si main noire soki bande nini eza pona bongo te eza ka makambo organisation ne to bande ko sala makambo yango moni date eza kaka ndenge makambo iso kendele mais par rapport kaka ya ko changer kaka mwa bablo mo ya mike ano kaka to sa au courant ka ya ne otito ko année prochaine kaka date epesa malisu na nde ka to eba ka ko année prochaine année prochaine ité kaka ne otoza oyo to pesa des dates kaka ne oyo Angola eza base en Afrique mobimba à part Kinshasa deuxième pays en Afrique où ils ont ba Gaulois ya mobondo eza na Angola. Le message est passé. Ouais. OK, merci tous la date. Ba mbulumu bomona ndenge o salama. OK, merci na moni sou Gaulois ai Ferregola de partout. OK, papa pour sala mwanda mbuboye ya Basolo ya papa Hervé. Bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit, Aris Nomba Sugola. Message les amis parce que bato kalaté le barbecue à tout ça le 28 date il y a papa Hervé abeta le bon ami barbecue lobani na bagola bazolanda biso de partout. Oui, message Zara to bengisi tous les Gaulois boya événement le 28 septembre ou ça samedi au to bengisi tous les Gaulois